Pas jusque-là. Pas jusque-là. Bokesseni Ezali présente les impacts de Bokesseni. Suivez chaque jour les impacts de Bokesseni avec de nouveaux artistes. Abonnez-vous massivement. Bokesseni Ezali sur la différence. Da Silva, vraiment, c'est comme si chef donc yende muntu azozo la prééminence donc na kati ndako donc c'est comme si yende mutakomo décider na ndako donc je ne sais pas qui a la parole à dire na ndako. Je commence à en avoir marre. Je te dis ce qui est vrai. Et je dois prendre des décisions pour ta sœur. Ta sœur croit que ngai na s'accrocher na simanayo, c'est toi qui me nourris. À ça l'attention. Ngai ndem na bala yo. Da Silva yo balangate. Donc na yebité ni no solo la na leki na yo parce que akuma na insolence envers nga et puis oyebi yango très bien. Ces jours-là, je ne sais pas quel a été le problème avec Mise, mais Oyoka, ton yale qui n'a comment est-ce qu'il a négocié devant ma fille Mise. Je n'ai pas aimé. Na kiti na bimi na tout na bango. Quel est le problème? Même Mimi n'a même pas. Il y a problème na yete au bazar on a Mise. Mimi commence maintenant. Elle commençait maintenant à m'injurier. N'importe quoi et il faut se prendre à finga à traiter Mise de mal éduqué. Donc cela veut dire que ngai na yo te pese éducation malamonté. D'ailleurs ça veut dire que ngai parce qu'elle m'avait vu. Donc ngai na pesa moi na ngai éducation malamonté. Tu vois à quel niveau petite sœur na comment si ko na été auto sansa mimi na nga to ozo pesa ngande rapport pour nga na kati na tane lokoti. Nazara qui pété na yo qui déjà mis ça souffle nga banda na buto ka mama makam tantine ça qui zaki bien té si ko za biso mto bokoli mimi wana si ko suka azo éducation na bese ke zanga na yo ça na biso balende ngini si ko tozu mimi mukie elle ko abuka na kati ndako o si ko ban tete mama o mimi akom na ngosiko nani ndezo antete nga na to yibiango ba tete so wana pa na ngai en tout cas omoni nazara ko kita parce que mimi azo momo na muke sokité nazoka mimi mwana muke soki nazoka mwana mukete mais un jour na ngaki na yebite eloko na ko sala mimi c'est pas comme ça soit temps na yo solo la na ye soit temps na yo solo la na ye ngai na ninga bempoli na ndako na ngate na ninga pe bato ba na bekara balanga j'étais envers ba mikulu et puis asala ngo pa na yo te mais asala ngo pa na nga eloko ni elobama oh oui. Non, elle ko ba bongo te. Ah oui? Non. Oui. Elle ko ba bongo te. C'est que zo ka sengana mimi to vanda ka pembeni to zo tonga yo. C'est ça oyo lingo imaginer. Peu importe ce que tu peux dire. Non, ko ça moté elle ko zo mbai na nga wana zalek na ngasko to sala bon na sens non. La balle est dans ton camp. Oui. Hein? Oui. Na tiki balle na kana yo. Zo leki no fandi ça. Si à la prochaine Kameki encore ko répéter même bêtise, même comportement. En tout cas, quel que soit tu sois là ou tu ne sois pas là, en tout cas, sans aucun yokana ou comment on est déterminé ça. Ouais. Mais je dis, donc je commence à donc ça devient difficile à avaler. Je te dis, c'est difficile à avaler. Et ça m'a fait sauter. On est qui, papa? Peut-être qu'il ne faut pas pitié. Oh, il doit lire l'andine. On a pas constaté qu'on a vu au Damende. Le modèle a pas sur le Congo. Donc il faut que notre ça va mécato. Sans mécato, il y a pas. Il faut changer ce qu'on profite. On a comme na Colorado, aux États-Unis. On avait dit, bon États-Unis, bon au Jonas Simba Flamand, Paris à Tour Eiffel. Il y a Belgique comme on a dit. Paris Tour Eiffel. Mais il faut avancer ma casse pour yo peut-être. Il y a Dubaï à Burj Khalifa. Les États-Unis, statue de la liberté. Statue de la liberté. Ngas ko abika, pas tout bien dans la part. Photo na Photoshop, ba benanga botlesio, ba bunga tous les boutons en face. Eh, il y a ben di beauté. On attend et puis on a de vraiment on a chargé mon temps hein.
Si, Non, c'est mon temps. Moi, français. Moi, je suis. Donc, ils ont pas tu vois, et puis là, on a un profil, il faut dire un aspect ma casse. Blouson, on pas mal babi ou assis. Dans sous kana blouson, il y a un peu après la tango pété, na nini nini na nini nzemo na beta nini eloko na suka tonga yaka tango tambo bani bon wana. Il faut ça la bonne aspect wana pe bani. Yo na yo amu na ngaso na biso ya changa form na beta so. Yo pe na ngate. Na masana ye. Tamboje. On se tient au ténor. Ça tu ko ngale oneni obuto ko changer over ya lingala na et oyo lelo ngabe obi ke funa ko lingala kwa sa ville là ouais bloc moi obi non surtout comme faire na mutu donc obi non donc to ça to cause non to ça va bon jusqu'au banc le bateau non et bouma ma vie danser obi non si tu joues le temps donc il faut jouer le temps pour quand même profil non il y a beauté donc petit bilamba makasi donc tu le temps même yango aspect oyo bateau ba boy ba tu moninga ba bika kino na brasse filo babi ka non papi makamba ba nzo kande tongole kino defo au moment où on va boulonger ba taxi wana ya oko frapper ba tebe zo ni mate ngata ngai po que non ça bon au moins non si on doit aller en Kumbakar donc on pousse à car on doit aller en Kumbakar on go kito sou oui on a picture Facebook on zela kota rapide wow ya papi bien. Signe-moi. Non, tu as même mon pépé. Oui, tu as mon pépé. Tu as mon pépé dans la rica. Bon, dit. Il n'y a pas fini de maman. C'est la face, là. Bon, moi, il y a un gaï. Boni. Toi, pensais que moi, malin. Il y a papi, il y a papi, il y a Obi. Et à moi, bien, moi, il y a papi. Boni. Obi, nabimeli muke cousin na na Paris nata matundu atindinga na luka espace mo bopo ninga cha boutique acha mo terrasse mo bato oyo soma mo elamba mo repos donc azoyaka manger azoyaka karate yango pe non ngana profiter pour 2 jours non benga numéro à Gesho à Paris tellement benga ngaka na banonyme moyena yeba ezate fallait Gesho pe akende pa na ye pose mo ba biloko mikemike atindela pesa kasi numéro à Gesho na benga ka Gesho po azwela na bi même pas na téléphone na bi même pas na téléphone donc na lukata na poko ben natinda o et papi pardon je m'excuse mais c'est soulagé mimi ka bongo yo no yi monster tika ko c'est soulagé que même pas na ba tunnel to que na place na flat tu vois no ça ka bongo oh maman yo il faut chérie mimi ka bongo monster tika et Gesho même pas mais tunnel on ya papi bi question na bina sala il suffit que non il suffit yo pousser no ka mupanzi mukinga même singa tu le temps comme on était battu non et kolo na batali kolo ba on même yo ba gete que oh mais monster tika Gesho monster tika le boulot les canaux kuna yote manipulation oh tale bisu mais pas ça numéro à Gesho nzé bien papi tout fond na biso ya na des terrasse tout fond ya nani tu vois non frère ya papi le temps to luka mo pe to benga donc fringa oui quand toi même courir été comme courir été to luka place moto du temps et au fond de la place mon courir yi tout me la moi là et puis moi mi tiki mimi ka bongo mais nabisio et soit timbelenge ngeza faux faux on a musika na bayo ngapi yo ko tibisela kwa tindela ndeni yo le kisayi Gesho ko ba été donc ngana kala ekutu bi alinka ko akini suba ako tuwa et puis ngoza kwa libabeti ako tuwa ako taka na place yo ke yan ko taka wa ni suba na bi même maman akisolo na ngatoni na bi mo siki toko be mo sa jika ya jika okutina tine be bati suba mo na ba profiter ba mo na mo ni ndité ça obeti na la nini na ba boze oh mo na bati ba mo na yo ba nini tu obi to mo na mo ukaninga bi Bita papi, où tu on a bonné makambo. Eh, on est bon, on a supplié, la maman. Quand tu même pas le temps que sunda même na tunnel au suba. Tout pour ça moi liboso. Donc est-ce qu'il y a rien de reconnaître pour obi ah, non, OK, monsieur dans moyen na bina na du temps. Oh yeah. Mais vraiment mi hein. Ah, pembe, moi ça pembe. Vous ça pembe ko? Obi que yo na bien, moi ça pembe. Ah, soit timbele mes copes foiré moi ça pembe. Ah, mais na prudent hein. Eh mon gars boy. La monnaie de musika. Ah, mais c'est le moi bien. Ce qu'on dit, il y a libéré au Mikete. Oui, que Gesho Petro a monté cher.
petona muta jeune niveau moko za indete après on a ba na bien to pour ça moi libosoti ameminga na terrasse apinga ji asombinga ji asombinga bilia bon loba bien asombinga siko donc asombinga bilia on choquenga asombinga bilia donc asombinga damas poulet penako appelé poulet apelinga poulet apelinga ba chikwanga apelinga ba kwanga pena buna dame na bayi mo debo no sengu mike banenge na mobulu changa mo mike bani yo senga baduma bani kuna yo dame kuna na aisopa nini omoni kolia ensemble na c'est bon mais so senga na senga là et ça mabe yo la mutu nanga se no kokate pianga no chana mtu credit bani eko sauver biso na rotolo master dika na jika ngo master jika ona zango mais ya ebi ko ya jika boni be pana ngai omoni ngana yo to ebani kino siko na osko ko pamama sina bi yo van nabi tasko nga vana so lipo so tondo on pigana ba énergie pour so bi tonde mu liba ko na ba so tika fallait signer la petite dans la quinto qui biso to damega pour couvrir mbamba mais to ngoto be ba no mabe to ngoto be ba no mabe tondi kuna banini mais yo kuto bénéficier makasi pour to biso to dame banini pour ne na beta pêche on attend ne beta na temps après les pas pour nous changer les pas pour pêche mon plus passer vous sur le papa mais lobi naza encore mon on pas tonton na Clément kadima ba code no topic on a muta benga so bengi bani banambo kanga et puis on pas changer code on ni numéro mo rezangi Clément kadima ye raté donc soka na salika pa na butu ngana yobika na butu to sala na oti oui la nga batu trop on na otinda code et do bon na passionné otinda code Steve Moussina et Pisangana, nous suédois, il suscité et comme il est au Clément Kadima. Il y a des maïchi mon agou n'andima. Bon, il s'en. Ndima il y a Mariette. Je m'en ai habité. Il y a Mariette mon apena la patronat pam pam. Ici Mariette Steve Moussina yo, ce peut aller à Clément Kadima aller te confirmer. Comment tu? Normalement. Kate yo biloko ngo ze mabanga ba bilola manga sinoki na nzala teti mimi Miss ozama mo cité o kokota mpe na cuisine au surveillant bunga lamba Miss no chache pardon so naza concentré na gesho na linga bambuye mate teti milona na bia mabia ngwana na pe na lobi mabeto zaka mo sokoti cuisine au surveillant ngapi na lamba yo polia kati après au moins la misinga bang kuna ozamba pressé na ozamba programme na obim tati mimi jour sur téléphone et gangue lobby o constater maka Miss ola bossa ntangelo mso tati téléphone pe bavana nango boye na tuni peza sa nini ngo peza ta bino mo peza mimi eza ka nini ngo penza siko mimi na yebi tenga na ndako na osuka wapi peza na yo penza biloko nga la pesi yo keko test to sotiki biloko kuna kende ko tenga na tuni yo biloko nani oyo sali bongo itike el ko yela mpani ana kata ndako oyo na tuni merci eda tukenda pepa itozonga epa après tout el ko balanga te je solo na mo msano te na sala ngona propre volonté nanga mimi te mimi mais so yebe ko sa ngona propre volonté so na pesa ko pour fa ko boya na yo mimi mais soko yebe ko sa no musala wana te na sa mwana nga mwasi nga ko kende lelo ko bimate c'est la nga musala mupaya na nga mais yo ko préférer o lamba ko o se la nga biloko o salibo tala situation ko o katela mangala ozo katela mangala ngani na tuni ke na tuni ngai na bokolo na sali mabele ko nga la bokolo na sali mabele ngala sema bile na soko na ndako nga mimi o sali no ko zakate mimi mimi trop na bayi na lembi kota omonde nga na obeba na mbayi na ndenga na obeba na mbayi na ndepe na obeba na yo donc yo kota so bilono bima kende na va suda yo te pona sape na posta sur explication mututé kota ka bima kende ake wa tango so gangela ngai tika okay wapi po gangi abi kaza place ya chebilo na moto ngana kikaskutala ngo eziki donc moi ko c'est la sauce on les a sauté et c'est ziki mais biloko ezebele biloko ezebele na congété so eziki ba ko changer dasi va nasina lemba ida bima pe oui je te jure bima na dasi ko zonga su ate ko zonga su bima impoli donc quand nga respect en bain nga tende pas so sango so pa na nga moko po ani mise po ani ko sa bongo nti mimi makako boy bien te mais oui biko siko na ipina mitu biloko za congété bon siko ngai na banja kolamba po ero to komi erni yaki na kala mama na olamba na ngesa ngo peka ko même te mimi nga jui moi mki mimi ko sa comportement oui pa na nga te mama sko okay ouais
te asa ba pesa okeda sola mingi na téléphone c'est kayibi ki ba camarade ne oya sololaka bango nde ba entêté mutu donc akivanda kuna ponga na limbi non non ko supporter so minute mise jamais na ko supporter mama tika kasi ngamo na lamba ka otiki ka ngamo na lambi kasi esa na pilote na pika moi no suna lambi papa ça mabete on lambi la papa et on va dire pour moi na tongo si ko to comme déjà 16 heures so Zakaja, nani nango? Oyebi na regretter mukolo na botama na dasiva. Na regretter baboto babotanga benga na dasiva. Te, dasiva minuta ni. Te omoni mutu mo ko avanda na problème na ngana mutema. Amona ndenge ya obimisila ngote a profiter na onga baba mobile na bala ya balanga te. Yoza mo musana. Peshanga, biloko mpeziki nango normal. Bako rensango babandeli ko lambango. Mais comme ka mimi mutazixia ngo. Que mutu wana ka te yeso azunga téléphone ya zoka ngai kanga. Ngwa to ki pa ibe to zungi pa. Na kotolo kamena sisi yo ni ngamsadi. Mana podole. Ni ngamsadi yo ke mo yele mo za raison. Yo ka téléphone maman. Yo WhatsApp, Facebook, ba c'est la monde yo. Ah black. Mais c'est quoi? Black toi quand des mots Et toi ni mono te. Nga di sa bo za ngo mo nga tabla mkoso kwa. Ngo tira zo mbali kwa luli ka ba wote ka nzela. Webi on ka pona ki camarade qui amitié supporter nous c'est on a supporter ko. Na logique nga bo ta mono te. Nga bongo lobena aniko mbata no kwa maisha siko yo to sabwe mwenga to sona mama ebini to mama we to luka lo moto beta ngana mnanga ne yuzaka mais no isa mama kaki en tout cas yazo maltraiter yo salo mabe po lek na ba kosa te ba koste yo po sali oya na yo ya bo c'est quoi déjà l'otaji yanga kina mo akele kino la ngana pochina mwilo mweza tina tell muyana bimika boye ero bilo nso bachina congélateur chauffete oya na oya eh ngale mina no bipe go kwelo benga nga eh ngai la ngatenga la manda kola ah boy go dinga ba anniversaire mbule bukenya atika fa oui yana mo c'est abalaka 20 atika avant oui bo nyokola ki ah logique les choses bon ngala couper la mer yo binisaka mo malamu yuzaka ki yana ntama bema alinga ko te ya bongo yo tika mo lemini no kochina mwana biso simba ngana mona pale mo aliboso lemi ya pale yo teka bo ya pale yo acha botina la baba la ya matida gaga ta no kochina me kochina pe ma mtwe ka ngokala anatanda bavanda kake c'est jamais de tout vendre moi l'aime ce qu'on va bon va na apeka bien moi na ko bla qui te dans musique ah tellement no we la nzela ni n'importe quoi bicho manga te ça ça ya baba oui lobi oyaki na yosila wa namonaki bino kaka na ndenge tolali eza vraiment problème ne mama soka komi déjà na posa ya obengano na ndako akomo créer na biloko moko ezanga ntina peshanga yebi moto so akomi déjà na posa ya obengano abando créer na babiloko moko boye oyo osali te mais asali nini acréer problème moko eza oyo abengani elinga na ndako ti sikoyo ekambusanga apesa yanga biloko ya mobali nini alambela ye tema nazalaki na telefone na banda osola nazali na conversation mona nda osala nayoka boesola biloko ezika azali na chambre akiti ya ye yoka telefone okipa makambo olamba te sikoyo ozikisi biloko mobali nanga olia nina ine explike boye gifle nga bikonse so problème eza naza ja une grande fille so nazali na baage ndako ya libala mena mpe na bana naosa mpe foye nanga naloba ne bongo pourquoi kanga biloko bima même si ero jeto wa butu na okoka te nde nabengi peshanga bite butu boye moyene eza te na oya na ntongo nde mo mpe nazwi makolo malemi mama ntina ye ana porte nabengi peshanga bimi azwinga mama na biso onje babota papa mona mama mote onje baza kutu yena le tomonga toza marina ndako nanga tata na million de jamais na ko maltraiter marina so moi mimi ndavana ya no ntimata ukasabana bambanda ukasalo kote na balabala msabu koleka bongo mais oyebi te ke mutu tanga mabe te bo juger ka mutema mabe te mutu tanga pesi yo biloko ya mobali na ye olamba lingi lobaki azana confiance na yo yulambila papa yo mokoti oui na lamba so ye kuna est-ce que mimi kuma mosa ya mobali na ye
ya simba biloko te la patronne avant da makoli ko akiti mimi asala ki mosala ko mwa mosala no yo te bisonga ni tinga leso na koti na puna ke pala nga libala nga ata marina olamba mbala nga te a olamba biloko batuniso ya mbala nga mona olamba ngoma mala mbala ye moko ya komisa mimi mwa mosala te za gentil bon makambo ezanga te esika bato bazali mimi nga mpe naza mwasi ya libala moneti olalaki awa mobali na nga ayebi te donc papa abino ayebi te ifo naluka bongo sikoyo moto bakoyamba motuka na ndako ndenge wana yango nazoloba te nakoluka kaka ndenge nini nakosola na papa na bino mpo atika mimi avanda awa mais mimi oza mwasi musala mwasi okolemba yango te mpo lobilobi okende na ndako na yo ndenge oye awa nayambi yo ndenge moko na Ursule ndenge moko na Marina elingi elobake oza komi mwana ya ndako merci ayebi ndenge na vivaka na bino boyebisa ye ndenge nazala po ezala te kuna babengalaki ngai mama mpe ya baesili asali ndeni te awa mama kaka yeba ndeni akose comporter papa azali boyebaka era okota na ndako baretard te yo moko ozali bakobenga lopete ndeni tout le temps téléphone Maman, yango ekomela bino ndenge évolue maman. Lelo ko mutu to na kata morgue to filmer na bo filmer na ebembe o selfie na ebembe ata bino moko oza Instagram te, Snap te, Twitter te, Facebook te. Allez chic. En tout cas. Donc basalela bino penza yango. Lelo ba olia nini ko? Maman. Mimi pa ye, mimi po ko la me abiso lelo te. Azik sa maman ngamo ko. Azik sa sule. Mimi te ngamo la ba. Mimi ko zik sa te. Ezala ka ndenge abiso so ekomela biso bon. Osikisi pe biloko bagangi pe mais c'est la vie. Il faut ko la te. Merci. Vas-y expliquer que l'eau sali la silva ezalaka te. Yozo luka kaka bandima oyo zoloba. Oyo benganya na leki na o. Aza mopaya pa na yo te. Ata mabe yango eleki makasi. Même si a manqué mobali na yo, il faut éduquer. Rosie aussi si. Non aussi ça ndenge ni suna na zwe e ya makam na yela kiati. Non, Rosie tous a pe bato. Ngai na pesaka déjà rapport à Mimi. Na mona ta changement moko te pa Mimi puisque yundo asiranga ke non da tika makambo wana nga moko na yebi ndenge nini na sona Mimi azaleki na yo bobanda na eboye opesanga ba raison belé tala obi na zo raisonner makambo elle quoi yebi singa pour na Mimi et puis mise azaki wana sur place a to ba ke maman en tout cas tanti Mimi a manqué papa na niveau moko o ezalaka même pas Mimi a ko oser ko bimisa même ba bêtise devant elle ko a banga elle côté na nini yango na kati ayanda ko Mimi azanango Mimi azane loko mo te na kati anda ko pe Mimi azé loko te batalibana de babanga Mimi azé loko te songa dasiva na boteleka ba crêpe wana na bote mo bilamba onga na sombela ka Mimi azani Mimi aliko se faire croire que le cas ensemble moko boye bat baba ko gumba melaka ye bat baba ko senga ke ba na ebité soka zakata mo sa ministre ta mboka oyo nde Congo et c'est baby ngana zui mu paya batu ya elko yoka côté dossier ka bo vadila so akosio elko ina mu paya na ina ndako batanga ne betide na boso betide primaire secondaire maintenant que basis ba université nyonso donc azaki mu paya mo spécial pa elko 7e baga nabi Mimi lamba puisque miss amado ke cour maman ngalo na okende cour na olamba te Mimi lamba Mimi ba Facebook na Mimi azui ati biloko na moto Mimi azikisi biloko wana nana lo bana Mimi azo fongola mbanga nga na okotela mobali nanga biloko ata soke ziki na congéter biloko ezali au moment où mon père sa komi na kati ndako nga na zo biloko na congéter nga na lamba et Mimi azo fongola mbanga na ye ayebisanga ko biloko ngo pe ziki na ngo makasi te okozo ngo kako zo sokoli yango o rincer ozo sonsu na nzungu ate grossi non trop c'est trop nga nazo kotela Mimi te. Tu vois, mon problème Mimi a commis nango lelo soki na tali bien yo pe ka ndoza auteur.
parce que dès le départ otikaka laisser aller trop à Mimi. Mais ça problème est ko lemba Mimi te parce que wana za mwana mama na yo da. Mwana ya mama na yo. O biso babi batolobaka machi amumeni. Makila ya munoko na yo oko jano ko jwango ko bwaka ngo oko melango kaka. Ça problème te oyebi place Mimi azali. Place azali oyebi soka za bien. Azola la dosala nini azolia. Est-ce que vous vendez ce penya na kimel loko benganye wana ndo zui solution. Apone via libanda. Loko via libanda za kelengi balia bati. Balia bangulu, onanda kutolamba ka ba kundu ba Thompson ba kalinga. Yalinga ki via ipit. Comment na niveau ya ko benga na ite. Olinga ko penir rien na ba façon nyonso tout parce que yo ndo za mama. Oza yaya, oza mama. Olinga ko penir rien mais non na niveau ya ko benga na ite ko place wa zawana yo na tuni. Oyebi place azali. Rosi donc aza soki wapi soka moni mo été azungi na akena ba Congo pa ba tantine kuna baza kuna akivanda kuna po awa penza tout cas place les ali sous-souté na royokela nga mutu sous-souté Rosi puisque et pas Mimi trop c'est trop aza inchangeable mwana wana pas au fond la mbanga na ibsanga ke o ba bien papa na biso bien papa biso ezanga katandako awo izandako ya elko nyonso eza awa elko mutasoma nga laza na eloko tona katandako oyo Mimi atika baba oyo ba chantage o Mimi azo sa place wana Mimi on salo chantage te Mimi on li grâce à le rappel ya nini da Silva Rosi non to lo ba pe na vérité to lo ba vérité so Mimi azo lo ba ke ba bien o eza papa na bino quelque part ça na raison Rosi azo réclamer o eza droit na yi Rosi yango telemeli ngai non ma chérie mo telemeli aussi parce que eloko bimisi na munoko no lobi okoyokela moto te donc yo ndongo za wana ozozela nzambe ye moko tozozela Lucifer da ya liboso no po yoyoka donc la comprendre que beaucoup tena na Mimi bosali complot mo boye donc bosali yango bobi ke to monter cabal o leto comme pas da Silva non Rosi na regretter na kasi le complot na franchement na regretter Mimi azaleki Mimi amoninga na ngata mais yo bimisela nga eloko ni oza katanda ko eza papa na biso ngana oyeba ndeni yo na leki na onde boyebi bien ya papa na bino so papa na tika montre so ka tika ka nani faire à repasser ce qui peut pas faire à repasser tanga ya kalawana ya ngwe lazo cité que da bien papa na bino du moins ngana zo défendre pour azal leki na yo azal nde comme ça c'est qui leki elko parce elko ngabenga na leki na kacha ndako alinga ka punir ye eno ya ko bengana mais na pesa ba punition belé na lembi ba punition na koki suté mutema nge comme na suka Rosi pardon compre Rosi libana ngane mde comme na danger so ebate libala est comme na danger quand on a continué Mimi ngana comme divorcer te ba divorcer ba nyoko mama casse ngana o préférer boye que soit kanda na yo soki ozongisa Mimi awa na ndako te mais assurer vie ya Mimi sika za libanda aza na kimia aza nisika kolala aza na eloka kolia soki olingo préserver libala ngo pe obetela nga tolo lelo o ba pimela ko kobima na ya crédit ya mega ezate ma chérie aza na tawana te Oh, Benny, Diogo, Nenio. Oh, comment? Où est l'entraînement? Oui. Benny, on soit bien fort, Mikolo. Hein, Diogo? Diogo, solo là, bien sûr, ma Benny. Diogo, Nenio, où est l'entraînement? Où est l'entraînement? Bobita mo balé mais je que to yo mo ebiga système it fa to fana mo quelque part na terrasse mais tala to bogate le Diogo moi ce que yo lo ba ya solo la dia Benny courage yo fa tek ka en Angleterre to c'est là Benny petit na la courage beta ka ba l'effort oyebi héros surtout na Paris on pino fandi na Champs-Élysées au dame moi ba steak ba nini ba sandwich panzang frère au pesna souci nanga auto asoma solo te to qui les oya te meto ebité ngolu ba pe ata boulot mo pe na ba kina pe ma changer pe j'ai fond ami boulot to revara pe to ga te to ba boga to bien non ba te se to vivre na to nini to ezo changer to ko fini toujours par aucun gars tu comprends dans les mon frère to qui ma mozala bien j'ai ça qui to go fort héros ba Christina Miliane de bo vivre ba comme ba star biso ta ba boto ezo tout la ka anakin héros so na Paris
surtout nga yobi ke kati mopasi aotindelanga bafoto na bahiver ya matinga mafuta fort. Ah bon? Kati mopasi yozaka na ye bondela benda kati mopasi na bine pardon kotindelanga so bafoto tokangi na bahiver mpo na wana nzala mikili ozotindelanga bafoto aboye eza mpona sala avc obe koma. Ah bon? Tisi osolola na ye ka? Oui, tosolola na ye kasi to abatisaka bamafuta baposa poto ye te abenda oti foto ya likambo ya temps mais esimba aza na confiance nzambo akeli poto wana ayebi baposa na biso afe koma baposa na biso tokende tobeta mpe lisolo ya paris mais erokoma schwarzenegger tobeteli bendo mela 1 litre ya jus d'anana papa loboko oyo loboko akini sikoyo ya mikili ekobakisama lisusu awa mais oui na mikili ya blagi te sikoyo osilisanga mposa kini mon cher mais ero mpe so toza na kini awa tokovivre mpe bien mais nayebi te mikili nzambe te mais nzambe ayebaka kolela moto ayoka yango tana bapeti oyo baolekana na quartier eloko te ya rien ici ya rien kini ekomi désert tokomi andire na sahel Sahel de beauté, il n'y a plus de beauté ici. Tu peux rêver qu'il y a des boulot à Atlanta, Chicago, New York. Oui, on a un aux États-Unis. On va m'appeler Obama. Mais on a le côté États-Unis, on va sida. Il faut faire attention. Il faut y aller là. Pour beauté, comme on a beauté, il y a Indien, il y a Bassi. Il y a des choses à mobile. Quand la poton a roulé bembena paipa ya mobeso na roulé bembena paipa ya mobeso na kanda mikili fo no mona ngabo mais ekufela na motema na lobango pena mingité mais baby héros sur Londres no binda ta mon pépé moi verre à jus na télémi na balcon on terre bande ba oleka quand il va finalement États-Unis, Londres, Allemagne. Siko, oza ki numba poto benden. Papa. O ko fixer poto mo côté au rêvant opposé wango. Papa ngala za globe trotteur. Non kende partout, non kende non kota non balkatina yo kuta na habité ata ba Jackie Chan kuna na Chine kuna na habité ba japonaise. Il faut vivre mon chéri, il faut vivre. Et kokisama. Omoni kanga data lelo. Omoni kama solo to beto. Mon to beta ya, omoni place to zana. To no beda yango to komi. On a Champs-Élysées. Mon cher Joseph, ok, Chicago, ok. Tu n'as pas Washington et pas Papi Bochinel. Il y a marre de Washington. Mais il y a un conseil. Pour ton gars lobaka, il y a des signes pour gagner trop XL. C'est combien de fois on a appelé au rapport à Mimi? Il y a des signes. Et si quand d'accord ici qui est un sur la communauté où il bâtit, il y a un mal à la communauté. Qu'est-ce que tu as on a eu bandé? Ngana ebi na en tout cas na yoka ngoka likolo tanga lobara mais na kota na katité mimi na effectivement na mona ki mais ayaki akei bana kende na ebité fika zali na ebi ngata en tout cas donc mimi aza awate ixitika beaucoup so mimi aza à temps à place azawate papa so za matata makasi déjà maman son bene ngazala balinga balinga pete mimi ovanda ayaki wi na mona ki mais akenda abibana bilima na ebina ngata mais vous avez sim school loka akenda siko ayebi sote kota zali to yo yebi te kote ya zali ka ebi singate exit tout ça semble beaucoup excellent na ebi le ba caractère wana te s'il te plaît dimanga yebi kote mimi azali yebi sanga puisque mimi alinga be bisa foyer nanga na mobile nangai mimi alambi biloko mabe azi kisi biloko ba paya mobile nangai obanya balia ale bon na sepa kana mimi atayo moko yeda si ndako nza ndaka mimi te ndako. Ah bon? Bon, ce qu'on a mangé, il faut que je me dise. Papa. Je t'écoute. Comment c'est que $1000? C'est combien à base? Je devais les récupérer. Ma fille. Papa, moi, je n'ai pas d'argent. La carte n'a pas bon ici. Quand toi, si tu demandes l'argent, pas moins de 500. 500, 600, 700, 1000, 1200, 2000. Madame, ma carte, il n'y a plus d'argent. Jamais. Papa, donne-moi 50. Papa, donne-moi 100. Papa, les 50 là, c'est pour les crédits, c'est tout. Bon. Je mets les crédits des $50 et c'est fini. Et 1000? Papa, pour récupérer les colis, papa, il y a des gens qui m'appellent. Bilon, c'est comme Diana Branzal. Il faut que nous avons, non, papa. Si vous mettez un coup de colis. Donc, il bazar. Non, on a une bonne agence, on a une colis. Là, demain matin.
C'est bon. Je te donne 1000 demain matin. Parce que maintenant, nous avons un téléphone qui est dans la banque, qui a mis ça, la sûr. Papa, puis ça en carte, non? Depuis quand? Nga, il n'a pas sur carte, nanga. Papa, t'as pas confiance confiance en en moi. Code. Papa, je suis ta fille, non? Non, non. Comme si on a là, ma lembe. Non, papa, je vais le faire. Non, non. Ça, on a bien dit qu'à $1000. Ok, je te fais confiance, mais demain matin. Mais, non, on a comme si vous en parlez. Quoi? Oui. Elle vient d'où? Papa, vous souvenez de maman? Elle m'a rien dit. Papa, c'est une de mes copines. Elle a un problème sérieux. Quand tu en as bien, parce qu'elle a quitté cap pour rien. Allez, le côtier, c'est ça? Mais tu es qui dans cette maison? Papa, juste ta fille. Ah, juste ma fille, oui. Mais tu ne peux pas prendre certaines décisions ou certaines responsabilités. C'est qui maman? Mais avant, il faut m'informer. Papa, n'a pas été qui va bien qui. Oh, c'est grave ça. Papa, en tout cas, à côté qui est parce que. Est-ce que c'est vrai que Babengani, tu vas vérifier l'information? Papa, je connais bien sa soeur. C'est pas ta maison ici. Papa. Hein? Je vais parler avec ta mère. Papa, t'es fâché? Non, non, je ne suis pas content de ça. Je vais parler avec ta mère. Ok. Alors, mon argent? Je t'ai dit demain. Papa, t'es fâché. Daddy. Papa, t'es fâché, s'il te plaît. Non, pas du tout. Là, tu es furieux, non? Souris un peu alors. Papa, t'es fâché? Non, pas du tout. Ça se voit. Non, non, je ne suis pas fâché. Papa, souris un peu. Je ne suis pas fâché, mais je ne suis pas content. J'essaie. Ouais. Essaie de sourire, non? Tu me mets mal à l'aise. C'est ça, non? Là, tu es content. Mais... Merci. Merci. Toi. Oui, non, comprends. La maison bandate, on est bamoui, moulungé. Finalement, c'est quoi? La biso chaleur, on a au coca, on discute. Non, na coca moïté. Na seule langue bani na sepela makasi. Et bandande. Parce que chaleur. Bientôt, bandana. Et puis, tu vas pimer la somme à l'île. On est tout salinza, mais ma somme, mon boy. Alors, pinir, biso, comment? Ben, franchement, bamoyo, on a au coca, on peut être. Surtout pour ça. Na seule langue bani, na sepela fort. Oui, fiouana na lukaka est fort. Oh, Mimi. Oh, Luka Mimi. Yo bébé né. Ah, tu vas bouger comment ça? Hein? Bébé né. Ouais, bien. La petite mon enfant dans le quartier mon. Il est fort, il est fier, franchement na préféré ma case. Il y a ba genre ba film mon dans en tout cas na boy gauche droite. Eh, na niko ma mobilité. Kande abwe. Mais oui. Ben tentez chance cast. Kende. Héros na moni c'est bon, rolling ebe. Oui, normalement, il ça tombe bien dans Soana. Papa, Osano, Kende, pour approcher, au solliciter, 2-3 mots et c'est bon. Tantine. Mimi. Ngana ya. Toyo ya. Yo mtu ana besoin na ngati. Hein? Bobo moi. Moi na mambo belé na ki osala. So za besoin na ngafoya. Faut telema oye. S'il vous plaît, Mimi, pourquoi on va bien regarder? Il faut caractère nous et refléter bien la beauté de yo maman. Hein? Vous êtes qui toko faut gentil quand même. Hein? Bobo. Oh, n'évitez hein, n'ayez baraté. Oluka nini loko nini pa na. Bolingoni me peut attirer un pas. Non, Bobo, je ne crois pas. Son habit aux qui toko te c'est que na aussi. Kana kai, regarde, c'est beau hein. Vous avez un bagou ya mibali onga na linga mais vous avez charmé ngata bobo. Mimi. Ndozela, obela mutu.
nga vraiment mimi hein mimi ka bon lika da Silva ba moni nga no bi mana jeune homme comme yo la tatouage des boucles d'oreilles comme moi aussi hein donc vous verrez nga dérange yo oui ça me dérange on a linga ka ote bobo et en plus on a pu ba jara mi balonga linga ta autant boy no penda ki chasse mobimbo lobite hein ngai bobo garçon ya tatouage ngai bobo na persa ngai bobo mande floko ayuda alors linga mimi bobo de 1 aux en mi bala bunanga te de 2 na linga ba mi kete. Tu vois mon bobo non ça non ni s'il te plaît mais sans chanson aux appels bobo ko bandela ngote c'est pourquoi comme kake oh bobo Jason avec ça camarade non ko naza baguna été oui je te jure bon personne a conseil ko papa bon personne a toli à moi mukie bobo au moi na mukie so na linga Jason te bongo yo bobo baguna ngate na boyi bobo na boyi écoute qu'est-ce que eloni Jason azamo na mukie nga mimi mwene ngai na linga ba papa mibalo ya oui je te jure nenga mibala mikolo tono calmer na moment te na lingite nous sommes tout makasi boye komi tout kapenda eleka nango ba moninga boye jeune garçon mona moya mukie no kwa bobo na camarade na Jason ba telemisinga po balinganga boye ko katinga mibali boye ko bobo masuka mais na biso ya bolinga mona mukie na mukolo ndi ya sucre makasi mimi ana philosophie à Macron te. Ah mais ça non on a bolingo à Macron te mon cher. Ça n'a pas resté. Ah très sauvage, vraiment agressif. Toi qui es fan de tout tiki masanga kuna. Tu es en sécurité. Parce que non comprendre. Il faut une vérité. Peut-être aux la vérité mon boy oh bombelanga oh ngana yebati. Est-ce que Boui azaka vraiment yana ngai yom to botai? Chérie, na yibite ngai tata na fwandi na ndaku papa yaka nazali na puta to solo la. Siko ku solo la ndeu ya utuna nga makambo izali ata na nzila te makambo izali ata wo izali mbali ya kombe butuna nga mutuna wo yone na yeye na yoboye boye. Ha? Mbara mingi bzogulu fwandi lutuninga mbara mingi ilogo nini izalaga ndoto lulota kasogulu luloti ndelu ye kutuna ngato izalaga nini non papa izala sens oh izali na sensi te pana sina fwandi sabinu na lubiri buyibuyi na lubiri biyosi alili na luba moni ndenge yene yazali wana buyibuyi kulanda te bibi so azusala makamna yawe ifo utalaka zusala pona nini izali meneziti na trengi na ndemti sala isala buyibuyi ndengwana isala kama la ngaku disala kanga bien soko na zumona yina bumoyi na zumona mwana ngai ibongo soka kufa pana adinga ipi akufa te buibu yazali yeye na yo lubuta mina buibuye mama mogu lubuta mina yebi tata mongo wo izali ngai ngonga oui mambo utolika kambo ni uzalete désordre ya buibu ya salinga ana katanda oh do akangi bilo na ende na lo babu na minute ona ndako azata kena bilo na ye akaiwa oui abaki olukatata ne na mama ne po yo mto bota eti ngala ndeko na eta yebi ngata yebi bisoti alubi akaiwa na em na place aketi siko yo utika buibu tango dukanga ba tezo yo utika ye papa ni ngana sale ni utika ye pone ni utika ye pone nga mabanga papa obi kendo tika ngana epe nga mokoza ba risque papa po ebi mamba sala aya yo kaka na eta zane kunati ya yo kaka na ende balo biloko ne nyosa kanga ke luka ba parana yi siko yo yibisi ete ba papa akenda luka bangwa akenda luka what siko yo akenda luka ba parana boyo zo condamner nga message makamungana sebila kana yote tango mususu bi yango ishalili makamuna sebila kana yote yango yo papa siko condamner nga poani donc condamner parce que yo ndo zali na mayela yeye no wana zali azali na mayela mutazo bambanga mabanga siko nga sanya zoksanga yi mabanga zo yebate mutenga zo na mbela chuba ngobi lira zati ngobi kando azena ngole yo na yeye na azali makasi papa makasi azali wo azali mayela yo azali izengi azali wo azali na mayela papa yo yebino ya bubunda zala te so asilike aboma ngai na kende likoi na okendo lu ah bien que luka ba parents na yibio kendo ta so banda kala abi weka mama lelo ngam na lobe mano style parce que na lembi na sepe mutu yimimi na ebite mama na ndako to ko mimi satu ye yesili ya mimi nga na leki na bon mama na ko uta classe bwe na ye emsu ye yesili la lambi fuso banda na sukula bastani na ko suna bongsa sundako yimimi musani osala mama par téléphone
ilo nyosa na minute okokota kata chambre ngokute kana téléphone na ebité réseaux sociaux basalela nde ye to téléphone de basalela kai to biso mito zangi ba téléphone hein momo do ekomini na kata ndako to sele mabende to vanisa mimi na kata ndako to ekomini nyango hein ah mama te ngape naza mutu na uta kesa ba fatigue na préparer ba examen naza kuna même pas na tanga hein non tanga neni ye si so abesa le mine ala fona na lukasu na banda ko lamba omoni ngaza mukolo hein nazo observer nazo tala bino penza mukolo ana bino bokei classe ngape na tikale na sali musala ya zaki na chambre et mona monika kaka mama na bimi hein na koti na chambre o ngana kine kokuta kuna en tout cas na ebité soki ezalaka nini po ye mutatikala kina mbeto normalement tant alinga kita akiti il faut abongisa chambre abongisi mbeto arranger donc na kuti désordre moko na ebité mama ngani azabu na koza no mo msane hein basani ali atiki na mesa des fois belle la ngana kata chambre ngana bima kuna ponga na longa basani ali mama eza nini yango mama na bilamba ya alati na nzoto nazo toka ngana sukolele ngako mo msane mimi boni nimesa msate loko avani anda kulomya ko mwa msana yo boni boya sina be ko ngana sukolele wala nini ngai mo mukete ngai mo na obona te naza venge omoni nini so boninga vana téléphone ça nini naza venge era momentalement momentalement mais yandi ye lokola mwana asosala nyonso na kati ndako alors il faut se comporter lokola mwana boy ya zande mama ye boy ya zande azaboya mutu te azape boya mutu te biso beto za ba ayi ko sam te kama ayi ko sam sa siko ni nasa ko siko le bila nasa ko sa ndako boni boyeko yuzo mo muke hypocrite mama ponya ko kepa mimita temsi mimi biya ya eloko c'est bien il faut me mangoke pa na yo à lobby pour trop c'est trop oui ce que lobby trop c'est trop hein ba comportement wana na lingi yango te omona tina yambaki ye na yebike asala ki mbeba awa pe ausala kaka yango ebandi mama hein uzozelo kangena mabepo sana nazela na kangena mabepo na likamunini ngala zolo bande likama musala marina azaboyi na yete oyo nde et puis ça moi c'est salité maman oui oui soyez en zoto pour comportement nazo retrouver ngwa tate entre yo na ye nazo ebate bo vivande nini hein bo vivande nini bino mibale bo pesa na conseil te hein mama asala na ye asala ta asala na mbona te kai mama yo marina yo mamu yisinga osa inende bon o to na omoni o so tenga yeko ye papa mane azala droit koloba poyo gangela ye to komi pe kutu na suka oui to komi na na suka penza pona vandi tout le temps na bane ko observer titi na komi na suka non na jui décision il faut na sola na papa na bino po mima bima na ndako yo mama ya kubima il faut bima po ezala raté hein donc batika ye akoma lokwa la reine de sabala na kata ndako boyebi sha ofango te tala kama mkibo lokwa mkizana vitamine T mama munene tata munene ngamo mwa nzo munene siva bakeni mama kenda ko zoe wapi na hospitali kuna tone santi Kulu nanganzamba mawa Kulu nanganzamba busantu Kulu nanganzamba busimbu Kulu nanganzamba mawa